Yesu Kristo à lokola mokonzi pe mobikisi na bango. ceux qui croient en Seigneur Jésus comme le Sauveur Tango yondi et meli le Yesu. Roi. Lorsque tu acceptes Seigneur Yene mobikisi na yo. comme ton Sauveur, Ye akobikisaka il sauve nzoto pe molimo. le corps et l'âme. Moto oyo akotambolaka. Celui qui marche, Oyo bapesi kombo. qu'on donne un nom, Aza na nzoto mibale oyo aza nango. il a deux corps. Aza na nzoto na mosuni. Le corps charnel Pe nzoto na molimo. et spirituel. Nzoto ya molimo wana. Le corps spirituel, Eza divisé na âme pe esprit. c'est l'âme et l'esprit. Ame libota. Alléluia. Ame basanto. Ame na moto. L'âme de l'homme, Yango nde oyo nde ekokende na lisambeselo. celui qui va en jugement. Ame na moto. L'âme de l'homme, Yango Satan akangaka. que Satan Ame na moto. Contre Yango ça. Satan etisaka ndenge balobaka na esprit ya. Ame libota. Amen. Yango Satan etisaka na esprit ya servitude. C'est Satan qui utilise. Okomona na nzoto na Tu mosuni. verras dans le corps charnel. Ozali koloba. Tu parles, Ozali kotambola. tu marches, Ozali kosala musala. tu travailles. Kasi molimo na yo. Mais ton âme, Soki ezali na emprise. mais si cette âme est en Soki prise, ezali na servitude. dans l'emprise, dans la servitude, Soki ezali na boloko ya milimo na mbindo. dans les geôles de la Eloko moko ko malice, marche na vino na mosuni eza te. rien ne marchera charnellement. Okobala mona toujours vi na yo lokola eza ya marqué le pas. Tu verras ta vie Ozali ko avancer te. en transcendant, Mpo na nini molimo na yo ezali ya kokangama. car ton âme est enfermée. Po te obikisama. Pour que tu sois sauvé, Po te obima na boloko wana. pour que tu sortes de cet Esengeli emprisonnement, ondimela kaka kombo moko oyo epesa biso kati na mokili. d'accepter un seul nom qui nous est donné le monde. Kombo wana yango mutu ebikisaka. Ce nom qui sauve, Kombo wana yango mutu ekangolaka moto. ce nom qui guérit, Kombo wana yango mutu epesa mpe guérison kati na moto. ce nom qui donne la paix. Ezali kombo na Yesu. Le nom de Jésus. Ntango yo ndimeli Yesu wana, Lorsque tu crois en Jésus, ye akokomisa yo ekelamu na sika. il va Ntango te yo faire kondimela ye, devenir un nouveau yo tiki akamba yo. être. Makambo nyonso oyo osalaki. Tout ce que tu as fait, Makambo nyonso oyo ya mabe oyo osalaki, ce que tu as pu faire, ekotika akolekisa yango. il va le laisser passer. Akokomisa yo moto na sika. Il va te, Eza lokola ke okendaki na ye na bilamba ya salite. comme tu es parti avec des habits sales, Yo ndimeli Yesu, tu crois en Jésus. azwi bilamba oyo nyonso ya salite, Il prend ses habits, alongoli yango. il te l'enlève. Azwi elamba ya pembe, Les habits alatisi blancs, yo. il te met Alatisi yo elamba ya mpembe wana, ce vêtement blanc po te yo tambolaka nango. pour que tu marches avec. Ntango ozali kotana elamba ya mpembe, Lorsque tu marches avec ce vêtement, boyenge bene, le juste, boyeso kati na yo, ezali komonana kati na mokili. cela se manifeste. Elamba ya mpembe soko ezi tache ya moke, Ce vêtement-là, lorsqu'il y a une tache, ata na mosika, même de loin, ekomona tala tache eza esika wana. on verra il y a une tache. Ame libota, Amen. ame basanto. Alléluia. Yango ntango yo ndimeli Yesu, Lorsque tu crois en Jésus, esengeli kotambola no ekoma ndenge elingi Yesu. de marcher comme la volonté du Ndenge ezali Seigneur, kosenga Yesu. comme on demande. Peut-être ndenge yo ndimeli Yesu, Comme tu crois en Jésus, ndenge atourne page ya vie na yo, comme il a tourné la part de ta vie, okomi na vie mosusu ya sika. tu as une nouvelle vie. Ekoki kozala ke otangaki kobala na maternelle. Peut-être tu as beaucoup Ti étudié, osilisi basikle nyonso oyo ya kotanga. même les DEA, les Oza na DES. connaissance. Tu as la connaissance. Oza na mayele penza. Tu as Mais intelligent, soki nano ndimeli Yesu te, mais tu ne crois pas encore. connaissance non eza zéro. Il n'y a pas la connaissance. Soki oye kondimela Yesu, Si tu viens croire en Jésus, esengeli sikoyo obandela a zéro na makambo na Yesu. tu commences à zéro tour. Yango wana epesaki nungu epai na ndeko Nikodeme. Qui a donné les turbulences. Ngai nayebi makambo nyonso. Je connais tout. Nazali mokonzi. Natanga. J'ai lu. Nakola. Naza na grandi. suka pembe. J'ai des cheveux blancs. Nakobota masusu ndenge ni. Mais de quelle manière je vais renaître? Nazonga susu na kati ya libumu mama na ngai. Je reparte encore dans le ventre de ma mère. Abike eza bongo Ce te. n'est pas comme cela. Oyo ebotamaki na mosuni. Ce qui a été né en chair, Eza nde mosuni. c'est la chair. Kasi oyo ekobotama na molimo. Ce qui va être Ezali nde molimo. renaître dans l'âme. Komi ke yo ndimeli Yesu Comme tu crois na en molimo, Jésus, esengeli obotama mbala
ya mibale. Tu renais Ndenge encore. obotamaki na mosuni wana, Quand tu étais né avant, esengeli obotama pe na ndenge ya Tu molimo. renais encore. Ndenge okobota na ndenge ya molimo, Comme bakolakisa yo makambo yango ndenge ezalaka ke alphabet ya molimo ezalaka ndenge nini. On va te montrer Bakolakisa yo makambo na Nzambe ezalaka ndenge nini. comment est les merveilles de Dieu. Pe tango okowumela kati na makambo na Nzambe wana, Lorsque tu perdures, okomona ba niveau na yo pe komata, tu verras les niveaux. okomi siko na connaissance. Tu auras connaissance. Okoyeba siko ndenge mokili ezali kotambola, Tu sauras comment ndenge marche le makambo monde. ezali kati na mokili, pe okocomprendre volonté na Nzambe na mokili. Tu comprendras la volonté de Dieu, c'est quoi? Potango mosakoli moko apemaki, Lorsque, mon peuple perd par manque de connaissance. Amen, Connaissance wana ezalaki ya université te. la connaissance, c'est pas Connaissance wana ezalaki ya universitaire. quartier te, Ni du kazalaki quartier. connaissance ya Yesu La Kristo. connaissance de Jésus. Tango nde oyambi Yesu, Lorsque tu le reçois, tango nde ondimeli Yesu, lorsque tu crois en tango lui, nde ozali kolanda Yesu, lorsque tu le suis, esengeli ke otikelaka Yesu nzela, ye asalaka mukano na ye kati na et yo, Jésus se manifeste ndenge sa ndekani volonté ye. comme il est sur Yo tambolaki na mosuni, Tu as marché en chair. me ndenge yo ondimeli Yesu esengeli otambola na molimo. Comme tu crois en Jésus, tu dois Molimo marcher yango ebanda en koloba kati na esprit. yo, Cet esprit va te parler, molimo yango ebanda kopesa instruction kati na yo, va te des instructions, molimo yango nde kobanda kolakisa yo makambo so ozalaki na likabo na va te Nzambe. montrer. Po tango yo ozwi libatisi, Lorsque tu as le baptême, ezali synonyme ya kobwaka nzoto na kala. c'est de Po te te maladi laver. mosusu eza na nzoto na moto, Car il y a d'autres maladies qui sont dans ton corps. eza maladi ya molimo. Ce sont des maladies spirituelles. Okoki komela bakisi ya pharmacie, Peu importe les médicaments, okoki okende pa batando na mando na tout peu ça, importe les guérisseurs, maladi wana ekolongwa te. cette maladie ne s'éloigne Po pas. te maladi wana elongwa, Afin que cette maladie s'éloigne, esengeli molimo santo ekita kati na yo. l'Esprit Saint soit en toi. Pe tango molimo santo ekita kati na yo, Lorsque l'Esprit Saint est en toi, komi ke ozali kochange vie, lorsque tu changes de vie, esengeli ozwa pe engagement tu as des engagements ya kolanda Yesu, de suivre Jésus. ezali na moko ya engagement esengeli osigné Il y a un de des engagements que tu dois libatisi. signer, le baptême. Okomona tango nde baumu na Nzambe akobwaka na mai, Tu verras lorsque le serviteur de Dieu na molimo Dans opération l'immersion. esalema kati na nzoto na moto, tu verras une opération po te oyeba yango esengeli ozala pour moto ya molimo. savoir. Po bayike ndenge bazali, atambolaka na ye asalaka nini nyonso, Il fait tout. mais na molimo aza na masque de vieillesse moko nde elata Mais il y ye. a un masque, Na molimo okomona ke aza na maladi moko boye eza kati na ye, il y a aza na une mari de maladie. nuit, ezali maladi. C'est une maladie. Okomona kali peke ngai kombo na nga peut-être. bapesa ngai On m'a donné un nom. makila mabe, Le sang. bamalisha makambo nyonso osalaka esimbaka te, Tout ce que emarchaka je te. fais, rien ne marche. Bamaladi nyonso etangana oyo nde etangami te oyo ya molimo. Tout ce qui n'est pas été dit comme Kisi maladie, nango na pharmacie eza te. il n'y a pas de médicaments à la pharmacie. Kisi nango ezaka epai na Yesu. C'est Jésus. Yesu wana soki okutani na ye, Si tu vois Jésus, ndenge akutanaki na femme samaritaine, comme Jésus a vu la Samaritaine, molimo na Nzambe l'Esprit de Dieu, elati Yesu, à travers Jésus, abimisi mabombani ezalaki kati na mwasi wana. a fait sortir les choses cachées. Mama alobi ke eza solo. Elle a dit c'est vrai. Na somo alobi ke tika nakende kopesa sango na mboka. Par cette peur, je vais aller Ke dire, bisakoli oyo nde oyo epemaki ya mobikisi nde eza yeyo. c'est lui le sauveur. Ntango ake kopesa sango na mboka, Lorsqu'ils sont là, bato baye ils sont venus. balobi ezali mpo na ndenge yo olobaki C'est te, pas parce que toi tu as dit, mpo biso moko tomoni mpe toyoki. nous aussi on a vu. Makambo ezali kobima kati na ye, Ceux qui se disent, makambo ezali koteya mpenza, ceux qui prêchent, bateya na bango biso, on nous a prêché. me oyo ya boye nano nde Mais eteyama comme ça, te. pas encore. Ame libota, Alléluia. ame basanto. Ntango nde ondimeli Yesu, Lorsque tu crois en yo ozwi Jésus, libatisi, tu as eu le esengeli baptême. olandaka Yesu Tu oyokaka suis Yesu. en Jésus de l'écouter. Ntango ozali koyoka mingi makambo na Yesu, Lorsque tu l'écoutes, kondima na yo mpe ezali ta kobakisama. foi grandit. Porte la foi vient de ce qu'on attend. Ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. Amen. Liloba na Nzambe oyo, La même parole kete de- banda na Jésus na Apocalypse, Mais de eteyaki kaka nde Avant, likambo na Yesu. simplement Jésus. Yesu wana ye nde azali koya
côté ya kono mokolo na mokolo. Jésus vient vous dire. Amoni makambo susu badute ezali kokota kati Il na a yo. des doutes. Ata si ozwa baptême. Même si tu as le baptême. Ata ozali kolanda Yesu. Même si tu suis Jésus. Mais azali komona eke kondima pena nanu efandi kati na yo te. Ta foi n'est pas encore en toi. Soki kondima nanu efandi kati no pena bien te. Si ce n'est pas encore. Pote liloba na Nzambe quelque chose qui te manque. Il y a quelque chose qui manque dans ta Est-ce que vie. vous expérimentez liloba na Nzambe penda efanda kati na yo? La parole de Dieu en toi. Ezala kati na yo. En toi. Liloba na Nzambe siko etambwisa yo. Cette parole te Soki conduit. liloba na Nzambe ne bandi kotambwisa yo. Si cette parole Makambo te conduit, ekopesaka mpasi kati na moto. qui te donne Makambo ekopesaka mpasi pote moto asala masumu. pour que tu ne pêches point, Liloba soki yo nde yebi yango. si tu connais Liloba cette yango moko parole, ekebanda kopekisa makambo il wana. va t'interdire des Pe choses. liloba ekebanda kompesha makambo mabe. Il t'empêchera de Pote mauvaise elamba conduite. o Yesu si alatisa yo. L'habit que le To Seigneur t'a mis, elamba o Yesu akolata ya mpembe soki yo l'habit ozali que le baptisé. Seigneur va te mettre, Et si tu n'as kolingaka pas Yesu encore atashi été te. baptisé, il n'y aura pas de tâches. Même que ndenge yo si ozwa baptême. Même si tu as un baptême, Moko yo ozali kotrébucher. tu trébuches de temps en Yango temps, tango nyonso. à tout moment. Esengeli kosengaka makila na Yesu. Le sang de Jésus Esukolaka yo. qui te nettoie, Epetolaka yo. qui te Et rendre purifie. toujours plus blanc que la neige. Jamais libota. Amen. Otamla toujours kati na boyenge bene. De marcher Yango dans kombo la na vérité. Yesu alobi ete. Jésus dit, Soki yo ndimeli ngai. si tu me crois, Esengeli ni obatisama. il est de comment tu dois baptiser. Soki yo ndimeli ngai po obatisami. Tu crois et tu es baptisé. Bilembo na bikamwa ekobila yo. Les miracles, les signes, Bilembo na les miracles, bikamwa oyo nde ekobila yo. les signes qui te suivront. Bamokili nde bakokamwa. Le monde se Oyo tournera. nde batiaki mpasi kati na yo. Ceux qui t'ont fait souffrir, bakosetoneke mystère wana ekiti disons, kati no ndenge nini. le mystère est en toi Ke comment. mystère wana ezali kosala no Mais ndenge ce nini kati na mystère, yo. comment cela se fait? Po te kombo otie liboso kati na yo. Le nom que tu as mis devant, Kombo na Yesu Kristo. Jésus-Christ. Ye ezali kombo oyo ezali likolo ya bakombo Le nom nyonso. qui est au-dessus de tous les noms. Kombo oyo epesamelaki biso na mokili. Le nom qui t'a été donné. Kombo oyo ekopesaka kimia kati na Le nom moto. qui donne la paix. Bobele kombo na Yesu. Jésus. Me na ebandeli kombo na Yesu. Au commencement, le nom de Jésus, Bakoki koteya yo Yesu. on peut te dire Jésus. Okoki kobeta libaku. Bakoki kolakisa Tu as une makambo na occasion de Yesu. chute. On peut te montrer les merveilles de Jésus. Ekoki kosala mpasi kati na yo. Il y aura des greffes en toi. Mais soki yo persévérer, Mais si tu as la persévérance, okomona kimia ya kombo tu na auras Yesu. la paix au nom de Jésus. Po ya kopesaka kimia Pour donner la paix oyo mokili epesaka que te. le monde donne. Yesu azali lokola kisi ya pota. Jésus, c'est comme Soki ozali na mpota, si tu as la plaie, bakoki kotya kisi wana. on peut te mettre le mercurochrome. Ekosala mpasi. Il y aura la souffrance. Soki ozali kokontinue kotya kisi wana, Si tu continues de mettre encore de l'alcool, plus ozali kotya kisi plus tu wana, le mets, plus poto wana nde kokawuka. Ame là, la libota. plaie se cicatrise. Ame basanto. Alléluia. Okomona ntango bateyaki yo Yesu. Lorsqu'on t'a dit Jésus, Kidi Yesu babandi kopekisa makambo mabe. il y a interdiction de mauvaises Tika choses. makambo oyo osalaka. Cesse de le faire. Tika makambo oyo. Cesse. Yango ezali komemona nkufa. Qui te ramène à la mort. Yango ezali kopesa mpasi kati na Dans yo. la souffrance. Ebandeli ekobetio mwa libaku. Au commencement, il y aura des greffes. Mpo na nini mokambi aza kota vie privée na Mais nga? pourquoi ma vie privée, il le dit? Mpo na nini ye azali kopekisa nga Pourquoi bakope il na nga? m'interdit? Mpo na nini ye azali kosala ngai boye? Pourquoi il fait ceci? Mais soki oumeli na liloba na Mais Nzambe, si tu es dans la parole de soki ozali Dieu, kola Yesu ntango nyonso, si tu dis à Jésus, okoya kodécouvrir ete tu découvriras makambo oyo ozali kosala ce que tu fais yango moto ekopesa mpasi kati na yo. qui donne la souffrance. Makambo oyo ozali kosala Ce que tu fais yango ekokangela moboko na Nzambe. qui te le rend dans la maison de Esengeli ke Dieu. olanda Yesu. De suivre Jésus, Esengeli otika mikuma nyonso epai na de Yesu. pardon Jésus. Ye moto alobaki ete Il a dit, bino bato na mikumba, vous avec vos fardeaux, bino bato na bwale, avec des bino bato souffrances, na mpasi, les souffrances, boya kotika mikuma epai na ngai Yesu. ramenez-les auprès de moi. Ngai nakopesa bino Je vous donnerai oyo ezangi kilo ce qui est nde souple. molimo santo. L'Esprit Amen Saint, libota. le consolateur. Molimo santo wana L'Esprit Saint, ntango yango eza kati na yo lorsqu'il est en toi, ekobanda koyebisa yo makambo va malamu. te dire des bonnes choses. Molimo santo wana L'Esprit Saint ekobanda kopekisa yo makambo ya mabe. va t'interdire les mauvaises Lelo choses. bato bakoma na argument na bango. Il y a les arguments aujourd'hui. Bible eloba ete La Bible dit, ne jugez point. Amen. Tika tosala boye. Eza nango bongo. C'est ainsi. Basali na Nzambe bakoloba yango. Les saints de Mais l'Église. mutu aza na Yesu. Mais celui avec Jésus, Mutu aza na Saint-Esprit kati na il y a ye. l'Esprit Saint, Oyo molimo santo ezali koveye siri l'Esprit ye. Saint qui veille. Mutu wana asalaka jugement. Cet homme juge. Po te yambo osala mabe. Avant de faire le Esengeli ke mal, molimo erévélo quelque chose. L'Esprit te Soki révèle. nasali boye, Si je bakokanga fais ngai. on Soki va nasali
esali boye ekopesa bati jugement wana Ce ezali jugement, moto te moto asala ezali molimo mosantu esalaka jugement wana l'esprit qui juge. mpe molimo santu ntango eza kati na yo Lorsque yango cela est en ekolakisa toi, te va te te montrer. motei mosakoli moyembi mondimi azali kotambola mabe esengeli Marche ke na mal. bolela nzambe apesa nga mayele Je mpo prie nakende kososolisa la ye sagesse mpo te pour le boyebi dire. ekota kati La na ndeko connaissance wana soit. ame libota ame basanto esengo ezali amen amen Amen. libota na kristo bana nzambe Peuple chrétien, soki makambo na nzambe ezali kotia mokolo na mokolo si les merveilles de soki Dieu se molimo na prédisent, nzambe l'Esprit de Dieu ezali kopesa yo instruction mpo na kozwa te donne les libatisi instructions pour avoir le baptême. libatisi ezali moko ya engagement Le baptême, c'est un des esengeli engagements. ose mesure esengeli bino mitala vraiment De te dire, mpo te ozali kosala engagement J'ai mpo te l'engagement. ozala lokola ngulu te pas comme un porc. basilisi kosukola yo Après avoir été lavé, yo zongi na potopoto tu repars dans la bourre. to mbwa babilei oyo nde oyo aliaki Lorsque ntango le asanzi chien vomit, abalumke azongi lisusu il repart et le yo reprend. ozali moto Tu es un être humain. nyama akosalaka makambo aza na esprit te L'animal n'a pas me yo ozali na l'esprit. esprit kati na Mais toi, yo tu as l'esprit en oyo toi. ezali koramena oyebake nzambe Qui azalaka te ramène que Dieu mpo te existe. bakekene na mokili oyo mokolo nango nde azali nde nzambe C'est Dieu. mpe esprit wana yango ezali kotinda yo L'esprit qui t'envoie osambela nzambe to osala makambo malamu kati de prier na Dieu. mokili Amen. alo molimo wana Cette âme, ezali molimo na kosakanela cet te esprit-là, eza molimo na kozwa na bopete te l'esprit ne va pas kasi molimo légèrement. na ntango eza kati na yo Lorsque l'esprit est en toi, ekopesa mpe mobangu na nzambe va te donner l'interdiction, ekopesa yo la crainte de l'éternel, conscience ya makambo na la nzambe conscience des merveilles divines. ntango ozala molimo santo kati na yo Lorsque l'esprit c'est en toi, ekozala teke mpo te osambela pour batindika prier, yo on te dise, ezali teke mpo kozwa bateme moto abondela on yo te supplie esili conscience no pende ezwa pene no elaka pende ekoki que tu sois consciencieux. mpo Le ntango moment, jean baptiste le banda moment est kopesa arrivé libatisi na lorsque ye Jean-Baptiste bafarisien base reprochaki Son entre eux donnait le baptême. tika tokende kozwa bateme On va aller recevoir yango le atunaki baptême. bango ke Il leur a posé la question. nani yango ayebi soki esengeli nde boya kozwa bateme Qui vous a dit de venir mais recevoir? bateme ya bateme mpenza Mais le vrai baptême, elingi olobaki tika mabe c'est sala seulement malamu faire le bien. ame libota Alléluia. ame basantu Alléluia. esengo ezali Est-ce que la joie y est? mabe wana oyo ekoloka mabe yango eza nini C'est quoi? yo lobi ngai nayaka na ndako na nzambe nazala moto ya mabe te mpo Je viens nasala à naza l'église. makambo oyo ebetaka bato mabaku Ceux qui donnent des griefs, makambo oyo ezali kopesa mpasi kati na nzoto na yo donnent la souffrance, makambo oyo ozali komonaka ezali kosepelisa mokili te qui ne te réjouissent pas. soki oye na ndako na nzambe Si tu viens à l'église, oza nanu na likabo ya koyiba tu as le don de bate vol. yo tika koyiba mpo oza mokristo Cessez de faire tika koyiba mpo te obandi cela kosambela quand tu pries. mpo nani akoti na vie privé na nga Lui aussi, toujours ma vie mpo privée. nani azokota na makambo na nga Pourquoi? na question na église ye mpe akomi Tu ne kolekisa pars plus à l'église. Tu te soki suffis. bakoti ete ndeko mobali ndeko mwasi Frères et sœurs, tika molimo na ekobo mpe pite L'adultère. me ngai navivaka na yango mais moi c'est ma vie. ngai ya mpo nani azali koloba Mais boye pourquoi il le dit? femme samaritaine La femme samaritaine, yesu alobaki na ye Jésus te l'avait dit, ozalaki na mibali mitano tu avais 5 maris. mpe oyo otiki na Mais ndako celui qui a laissé à la maison aza ya yo te ne t'appartient pas non plus. alobaki te okoti na vie privé na ngai Elle n'a pas dit que tu Mais tu esalaki es ma vie esomo. privée. Mais elle s'est aye étonnée. kocomprendre ke bateya biso Elle a été angoissée. Elle se dit, mais j'ai eu des paroles divines. liloba ekoteyama na jérusalem La parole se dit à Jérusalem, ekouta na ngomba dans la montagne. mosaka bino bakaki te Mais oyo non. azali kosowa na Mais yo celui qui me parle, mpo makambo olobi nanga eza mais makambo celui na qui m'a somo dit est mpenza vrai, est vrai, est vrai. yango lelo bato baza kokaka na Aujourd'hui, eglize on vous lelo na esha kotalisa makambo lokola kinganga Comme des féticheurs. koya kobikolisa makambo te mpo te makambo yango te yesu Ce n'est abengiseli pas yo ça que Jésus t'appelle. yesu alingi te abikisa yo Jésus veut te sauver. mpo te kombo ekobikisa ezaka kombo na yesu Le nom de sauveur, c'est Jésus. yesu kristo wana ye ni moto Ce abengisi Jésus yo t'a appelé. ataka molimo na nzambe ekolata mosa mpo te abimisa makambo eza kati na yo Même l'Esprit de Dieu, à travers le prophète, ezali dira ntango pour toi, mpo na kosisa ntembo eza kati na yo afin que les me doutes, ntina nde yesu abengiseli yo le Seigneur t'a appelé ezaka mpo babikola yo te pour ne pas te eza mpo oya prophétiser, kotalisa makambo lokola nganga kisi ni te te faire
Mais pote na moko na suka molimo Le no dernier jour, ebikisama. ton âme soit Molimo no sauvée. ekota mboko na Nzambe. Retour dans le royaume de Dieu. Yambo ekota mboko na Nzambe. Avant Yango cela, Yesu azako yilo ba processus oyo ndeko memo Jésus te na mboko na ramène Nzambe. les procédés. Aye kopesa date ya libatisi. Il a donné la date du baptême. Yo na nozo baptême te. Tu n'as pas encore reçu le baptême. Ta moso eza occasion pona yo. Peut-être c'est une occasion. Po oyebi mukolo okozongisa molimo te. Tu ne sais pas le jour de ta mort. Oyebi mukolo Nzambe akoreklame yo te. Tu ne sais pas le Dieu Bongo dira, so bande libatisi. je peux recevoir ce baptême. Makambo ya mosuni oyo ezali kopesa mpasi ko memora nzela Ce qui est mabe. charnel qui me met dans le mauvais Tikela endroit. Nzambe ayebi ndenge nde Le akosilisa. Seigneur, il sait comment il va Nzambe t'améliorer. akolongolo bamposa wana. Dieu va t'enlever Soki ses yo ozali envies. kosapproche vers ye. Si tu t'apportes vers lui, Okosapproche vers Nzambe ndenge de nini? quelle manière? Na kotosa makambo oyo azali En koloba kati na obéissant yo. à ce que Dieu dit en Na toi. kotosa makambo oyo azali kosenga kati na En yo. obéissant à ce que Dieu te Ya demande. kotika mabe kosalaka De malamu. cesser le mal de faire le bien. Ya kolanda Yesu Kristo De suivre Jésus-Christ lokola mokonzi mpo mobikisi na yo. comme le sauveur, le Ya roi. koya kotikele mikumba no nyonso Mettez epa tous na vos ye. fardeaux en lui. Ye moko akosala part des Il va choses. faire la part des choses. Akomona na bolingo oyo ozali kolakisa. L'amour que tu Na montres, persévérance oyo ozali kosala. ta persévérance que tu as, Tika te na ye kolongola mabe oyo kati na ce ye. qui est mal. Na bolingo ozali kolakisa tika na L'amour longola qui masumu montre, na ye tu veux oyo. éloigner le péché. Tika te boyenge bene ebila ye. Que Mais soki le ozali koyoka juste, maloba la na justice Nzambe soit en te, lui. ekozala mwa mpasi mpena kondima meme ya Yesu babenga na sambelaka. Même si tu pries Ezala mwa mpasi po défendre yango. pour défense, pour la défense des paroles de Po Dieu. te o défendre mais c'est vrai Yesu afanda Pour kati na yo défendre. parole liloba ne fait fanda kati na La yo. parole sont en toi. Liloba oyo kofanda kati na yo oyo Cette ezali parole kotema sera- mokolo na Tu te mokolo. prêches tous les jours. Liloba oyo nyonso kobanda na Genèse tina Apocalypse. Du commencement à la fin Eteyama ezali koti mpe koteyama. a été prêché. Cela se prête. Ezaka makambo Et se mibale, prêchera ezaka encore. makambo mibale oyo Deux eteyama kati na choses. Bible. Simplement deux choses. Ezaka nde tika mabe sala malamu. De faire simplement le bien. Po na mabe Et na pas faire yo le mal. okokota mboka na Nzambe te. Tu n'auras pas. Tu n'entreras Mais pas soki dans la obongo Dieu. losi libatisi Si tu as le ntango baptême, ozwi décision ya mokolo wana tu te masi décides. yesu aye kolimbisa masumu no nyonso Le Seigneur vient. eza lokola ke page ya vi na yo Page de ta place vie. Satan apesaka barapport epa na Nzambe Là où Satan mpo fait des bakomaka rapports. osali masumu boyeboye Tu as fait Nzambe le péché. akozwa yango atourne yango Dieu prendra akomi kombolo na page mosusu la ya page sika ame suivante. libota akobana kotala sikoyo Il va etamboli commencer na à yo regarder ta conduite. banda yo ozwaki décision ya kondimela ye Depuis que tu banda as ozwaki accepté décision la ya décision libatisi na ye d'avoir le akotala baptême, sikoyo il okotala na verra sanctification ndenge comment nini tu t'es conduit. okotambola kati na loba ne ndenge Comment nini tu vas être. yango sikoyo akosambisa yo a partir ya makambo Il wana va te dire à mais partir de soki cela. nanu ozali kobongona kaka te Si tu ne changes pas, mpo bamosusu ya bateti nde bazali car il y a des gens qui sont têtus. azali koya na ndako na Il Nzambe vient à l'église, azwa libatisi il a le baptême, azali kotame azali kolinga nde kaka kotosa makambo na Nzambe il te n'obéit pas aux merveilles de wana Dieu. bato wana basalaka makambo na nko Ils font ce qui est. mpo ayebi ndenge ezali malamu Il sait que c'est pas bon. ayebi ke oyo ezali malamu te Ce qui n'est pas bon, ce qui est bien. ayebi ndenge nakopona malamu to mabe Je peux choisir, me na nko na ye mais par lui-même, abike na kosala kaka je vais le faire. eza lokola ndeko Avec vigueur même. ndeko oyo alingi ayiba Celui qui veut voler, ntango mosusu atalaka liboso il regarde devant, atalaka na mopanzi gauche droite à gauche, à droite, même derrière aussi. ntango mosusu mpe asalaka mpe nsima Il regarde. na motema nayebi ke eza pepele tika na Ah, kota maintenant c'est souple, je peux aller. Eza boye te. Personne ne me voit ici. est-ce que atalaki likolo Il se dit, est-ce qu'il a regardé au-dessus? ame libota Car il y a quelqu'un qui est là. okoki kotala no partout est-ce que otala Regardez likolo par- elle est là, au-dessus. Tu as po te regardé. likolo place nde Car lisambiso nde là ezali où il y a likolo le yango nde ezali jugement, kotala là, les yeux qui likolo regardent. yango nde place nde C'est là où il y molimo a le nde jugement. ekozonga Là où ton âme repartira. nzoto na Ton yo esprit. ekotika na se Ton corps restera ici sur terre. molimo na yo yango nde Mais yesu ton kristo na âme, mposa nango le Seigneur Jésus a yango besoin. yesu kristo azali kosenga kati na Ton yo âme que le Seigneur demande. yango yesu kristo azali kosenga oyo ayoka Le mateya Seigneur venait Po te écouter les ebongo paroles na de Dieu yo pour que tu changes na molimo mpe na mosuni en esprit. po te soki Et en chair. na molimo bongwani Si tu es changé en esprit, na mosuni en ekomona na chair, boye cela va se manifester. ndenge satana soki nde azwi moto Lorsque Satan na molimo nde oza komona yango te te prend, on me na le voit. mosuni okoyamoka me nazo comprendre te Mais je ne comprends pas. nzoto badouleur Mais j'ai des badouleur douleurs nazo de comprendre te courbature. parceke J'ai mal. bazwi otala mosu mpunda moko ya butu Et peut-être- bakendaka no mosala oza na certitude yo oza comprendre te Peut-être tu es cheval de quelqu'un. bakoki kotia yo bapomade ya ndenge nini okomela bakomprime nde mpo Les esisa pomades, mpasi les wana comprimés quelconques. me komona mpe kosila te Toujours ame la libota mal.
Mais comment la tension au Kendaki nanda konza Mais si tu bateye étais parti à l'église, aussi conscience nango. tu es consciencieux Comme de la les lois ça parole. tikana mela elambo Aujourd'hui, posi na so baptême. Quand j'ai le Tango aussi baptême, au je veux senti me nourrir de ce transpiration corps comme et de ce kati na yo. sang. Pour Tu as que la sentir on dit transpiration. mu pepe moko ebi kati na yo. Alléluia. Délivrance et kiti La kati na yo. délivrance Amen est en libota. toi. Yango Yesu alobaki ete. Jésus avait dit, Bosalaka boye mbala mpona ekanisa kufa pe faites lisekwa na cela ngai. pour ma résurrection. Amen libota. Yango elambo wana. Toma pole ko pesa kese bomela yango na bokeseni te. Ne le Pole prenez lo pas bati bakomi ko à sokona bokeseni. l'indifférence. Okomona mutu musu nano azone batemi Il te. n'est pas encore baptisé. Ake komela elambo. Il va. C'est Pas bien celui beau. du corps du sang. Okolobo mokambi amoni nenga Il te. n'a pas vu. Nakobala komela na ngai. Je vais le faire. Eza malamu. C'est bien. Okomona ke na ndengo tamulaka na semaine. Comme tu as marché durant Otamula la kimia semaine, penza te. tu n'as pas la paix. Olobi ke tika na kende komela. Je vais aller. Ekose eloko te. C'est rien. Bamekaka nzambe te. On ne tente pas. Yango le ozali Seigneur. komona ba maladie ya bato mosusu ezali kosila Il y te. a des maladies qui Ndenge tema perdurent. Paul olobi ke ba Pourquoi? infirmité ekoti kati na bana na nzambe po te bazali L'infirmité kobanga elambo te. auprès Amen des libota. enfants de deux cas, ils n'ont pas la crainte Yo ozali de kosoma makambo ce na elambo na corps et de ce mosuni. sang. Tu le prends charnellement. Ekosala misala kati no ndenge nini. De quelle manière cela va œuvrer pour toi? Soki ntango Yesu apesaki Si instruction wana. le Seigneur a donné ses instructions, Bamosusu bazaki enseigné. d'autres ont été enseignés, Bakimaki mpo na nini. pourquoi ils ont fui? Oyo akolia nzoto na ngai. Celui qui mangera de ce corps, Babiki oyo ezaki ndoki penza. c'était le fétiche. Comment les nzoto Ils na se ye? sont dit, comment on peut manger Est-ce ce corps? que tokokalinga ngo? Est-ce que Est-ce que comment? tokotumba ngo? Dans une casserole? De To quelle tokofukusa manière? ngo? Mais ils se sont étonnés. Ake plus loin. Ils s'en allent encore plus loin. Oyo akomela makila na ngai. Celui qui boira de mon sang. Babike biso Mais kopo yo yango te. non. On ne peut pas le faire. Il se dit, Ngana liaka mongusu na semulu. moi simplement ce qui est bien. Opesa nga Une bonne ekambeli. nourriture. Comment Ya tu vas kolia me nzoto dire na moto. le corps de l'homme? Te, Non, te. je ne peux pas le Wana faire. nde musuni ebanda Ça, komema bango. Amen C'est libota. ça, amen. Bazali komona makambo kati na mosuni. Il le pensait charnellement. Bayebaki teke makambo molimo Il ne ebanda ko savait pas réserve. que c'était Makambo molimo spirituel. oyo nde ebanda ko préparer. C'était spirituel. Yango wana Yesu oyo Jésus, ozali kote, Yesu ozali ce kosala, que Yesu ozali kosambela. Tu pries. Esengeli osambela kana dimension ya molimo. Tu le pries Oko en comprendre dimension makambo molimo nde spirituelle. compacte Tu kati na fina yo. comprendras comment Mais soki kosala nga na niveau ya tu le mosuni. fais en esprit. Okomona en makambo âme, ebele en komaka chair. pe kolobake Rien ne mosali na marchera. nzambe wana azali kokosa motema Mais wana il azali ment. kokosa amen Le libota prédicateur ment, ce prophète ment. bazali kokosa yo On te ne te ment pas. yo nde ozali kokosa na Tu te makanisi mens mpe na toi-même. baprojet oza nango Par tes projets, tes pensées. mais soki yo ndimelaki yesu Mais mpenza si tu crois vraiment en Jésus, soki otie eliki epai na yesu tu mets la mpenza foi en Jésus, yesu aloba mpenzaka oyo alobaki Jésus mpenza dira, ça c'est vrai. voilà ce qui aura cri à mon nom Oyo bandimeli na kombo na ngai. esengeli basala baptise Il est de convaincre soit baptisé. mpo te bilembo ne kobila bilembo ne kozala Car les nini signes qui suivront, quoi? bakoloba minoko na sika Il parlera plusieurs langues. minoko na sika ezali moko ya bado Un des dons, eza mpe na moto nyonso te ce n'est pas tout le monde. nzambe akopesaka bado en partie Dieu donne des dons, ayebi en partie, kokabola il bado sait na ye séparer les na dons. bamosusu apesaki do ya Dons, prophétie dons de prophétie, na bamosusu apesaki do ya connaissance dons de la connaissance par na exemple. bamosusu apesaki do ya interprétation de langue Amen. alors soki okomonaka esika wana motu nyonso azali koparle en langue Tout qui parle en langue par exemple. ata interprète moko aza te S'il n'y a pas d'interprète, molimo santo eza kati na yo l'Esprit Saint qui est en toi, epesa yo makasi ya kodiscerner les esprits qui donne la force de discernement. okomonaka esprit wana oyo ezali kolobisa bato Tu wana verras cet esprit qui te fait ntango mosusu eza parler. esprit na nzambe te Ce n'est pas l'esprit mpo divin. te nzambe aza nzambe na ordre Dieu est aza ordonné. nzambe na désordre te Dieu n'est pas en désordre. soki mibale bakoloba en langue na Dieu kati na parle en église langue dans l'église. ntango mosusu moko bie trois interprète Il y esengeli nde aura bazala esika des wana interprètes sur mpo cette te place. babimisa mabombani oyo Pour nzambe faire atindi sortir les faces mpo te cachées. bainterprete message na nzambe Le eza message ndenge que nini Dieu a donné. mais soki bakoparler en langue Mais si vous tout ça parlez en kuti langue, nyonso mais il n'y a pas yo un moto oza na interprète. likambo wana te Si tu n'as pas ce don-là, okoloba amen ndenge tu nini diras comment Amen. amen libota Comment tu vas le dire? par contre soki bato bakosakola Mais si il ata église prophétise, omekosakola l'un Même après l'autre mpo na kopesa message pour na donner un nzambe message, par mpo na exemple, koyeba ke elaka ezali boni le moment est mpo te ainsi. libota oyo ezangi révélation Car le peuple qui n'a pas eza de libonga révélation, eza libota oyo ya kokufa
C'est une famille morte. Mais kasi Satan est kobwaka iloko Mais moko. Satan est venu Amoni kati na makabo wana. à travers les dons. Tika na cha esprit ya mbrouillement kati na église. Azui ba langue opesi kati na bato. Okomona bato ba parler en langue. Ceux qui parlent en langue par exemple. Tala en langue va parler lelo. La langue qu'il a parlé aujourd'hui. Zelango lobby. Le lendemain. Zelango après. Okomona kisa ba même ba parole ka on ne répétaka. Amen libota. Toujours. Ce qui peut botuni yeke olobaki nini. Quand tu dis nazaki na ba dimension. J'étais dans des dimensions grandioses. Bon, on a interprété makambo wana. Mais comment? Oyebike mutu wana afana na mupanzi na yo. Celui qui a côté de amona toi. ki lokola ke sembale moko ezako betantanta ozali ko chele makelele parce que o distraaki ye. Du bruit pour rien. Akoma na distraction po ndenge yo banda koloba. Tu disais. Mais tango yoko mi otoko moni benaka ya solo benaka lelo. Mais quand tu dis na nazaki na onction. J'avais l'onction. Deko onction ezati ke pona ko. Mais ce n'est pas pour kosala bato ke olakisaki yo za na onction. De te suffire. Onction ndeza yeso kati na moto. Molimo santo kati na yo. Onction nde yango wana. Eno oile bato esprit ya mbrouillement. Po esprit ya mbrouillement ekoti ebele na ba église kati na mokili. Po te bato ba changer vision na yeso. Bato ba kanisi ete soko ozali ko mbrouiller mokili. Si tu embrouilles. Soko ozali ko mbrouiller bato. Molimo santo nde ekomona te. L'Esprit Saint ekoyeba te. saura. Parce que bazaka na argument o ndeba titaka tika asala na ye Bible eloba ne juge point. La Bible dit ne juge point. Kasi Bible ngo pe loba ke mutu azana esprit asala ka jugement. Celui qui a l'esprit juge aussi. Pona ni bakoloba ka verset wana te. Pourquoi ils le disent pas? Pona ko défendre tant so ba intérêt na mosoni. Yo moteye mosakoli mo Kristo. Okoki ko défendre intérêt na mosonité. Tu ne peux pas défendre intérêt na Yesu. L'intérêt de Jésus Christ. Okoki ko défendre intérêt ya mutu moko songolo te. Yango ba mosusu lelo bazali na captivité na esclavagisme bazali ko défendre moto moko songolo bazali ko défendre moi famille moko songolo bazali ko défendre loko moko songolo au lieu ba défendre Yesu Christ. Amen. Amen basanto. Amen. Est-ce que kombo wana ozali ko défendre famille wana o ko défendre est-ce que ekufela ki moto est-ce que ekopesa kimia kati na mokili kombo moko o ekopesa kimia kati na mokili bobele kombo na Yesu Kristo kombo wana yango esilisaka maladi kombo wana yango ekataka bashene kombo wana yango nde elevaka kombo wana yango nde ebotisaka kombo wana yango ebalisaka kombo epesaka élévation pe kombo na yango efungama te pe mpema na kombo na Kristo boboto na kombo na Kristo. Tofu comment?
Yahweh tala isoli batana yo toye liboso na yo kolona mawana mitema mojalisi ya mabota kombo na yo alfa omega yakakati na bana kwete mawana biswezila Yahweh tala isoli batana yo toye liboso na yo kolona mawana mitema mozalisi ya mabota kombo na yo alfa omega yakakati na bana kwete mawana biswezila Yahweh Yahweh tala isoli batana yo toye liboso na yo kolona mawana mitema ozalisi ya mabota kombo na yo alfa omega yakakati na bana kwete mawana biswezila bisoli bota oyo poni tozali kobelela yo Yesu fete olobela biso nkolo na batelemeli na biso nyonso loba e bongola kolela na biso loba e kimia ekokita na biso loba e bongola kolela na biso loba e kimia ekokita na biso biso libota oyo poni tozali kobelela yo nkolo ete olobela biso nkolo na batelemeli na biso nyonso loba e bongola kolela na biso loba e kimia ekokita na biso loba e bongola kolela na biso loba e kimia ekokita na biso Yahweh Yahweh tala biso libota na yo toye liboso na yo kolona mawana mitema mojalisi ya mabota kombo na yo alfa omega yakakati na bana kwete mawana biswezila Yahweh Yahweh tala biso libota na yo toye liboso na yo kolona mawana mitema mojalisi ya mabota kombo na yo alfa omega yakakati na bana kwete mawana biswezila mawana mitema na biso ekotila pe
penza tango nini koloke ipai wapi biso libota toleli yo yawe loba bongola kolela na biso loba kimia ekokita na biso loba bongola kolela na biso loba kimia ekokita na biso biso libota oyo poni tozali kobelela yo kolo eta olobela biso kolo na batelemeli na biso nyonso loba bongola kolela na biso loba kimia ekokita na biso loba bongola kolela na biso loba kimia ekokita na biso yawe tala biso libota na yo toye liboso na yo kolona mawa na mitema ozalisi ya mabota kombo na yo alfa omega yaka kati na bana wete mawa na biso esila yawe tala biso libota na yo toye liboso na yo kolona mawa na mitema mojalisi ya mabota kombo na yo alfa omega yakakati na bana pwete mawa na biso esila mana biso ekosila penza tango nini kolo yokei epai wapi biso libota toleli yoyayo loba bongola kolela na biso loba kimia ekokita na biso loba bongola kolela na biso loba kimia ekokita na biso mawa na mitema na biso ekosila penza tango nini kolo yokai epai wapi biso libota toleli yo yesu loba bongola kolela na biso loba kimia ekokita na biso loba bongola kolela na biso loba kimia ekokita na biso yawe tala biso libota na yo toye liboso na yo kolona mawa na mitema mojalisi ya mabota kombo na yo alfa omega yakakati na bana pwete mawa na biso esila yawe tala biso libota na yo toye liboso na yo kolona mawa na mitema ozalisi ya mabota kombo na yo alfa omega yakakati na bana pwete mawa na biso esila waza bomoi baseko kati na ye lobiko ezali yesu waza bomoi baseko bomoi
aza bomoi, bomoi baseko kati na ye lobiko ezali. Yesu aza bomoi baseko, bomoi, bomoi, bomoi baseko. Yesu aza bomoi, bomoi baseko kati na ye lobiko ezali. Yesu aza bomoi baseko. Yemba aleluya, yemba aleluya. Yesu aza bomoi baseko. Yemba aleluya, yemba aleluya. Yesu aza bomoi. Yemba aleluya, yemba aleluya. Yesu aza bomoi baseko. Yemba aleluya, yemba aleluya. Yesu aza bomoi. Yoka solo mongongo na Yesu. Yesu aza bomoi, bomoi baseko kati na ye lobiko ezali. Yesu aza bomoi baseko. Yoka deko mongongo na Yesu. Yesu aza bomoi, bomoi baseko kati na ye lobiko ezali. Yesu aza bomoi baseko. Yemba aleluya, yemba aleluya. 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 Yesu aza bomoi. Nasiona solo na monikolo Yesu. Basi aloko bianganga paete na koma kuna nayo. Nayo kiposa nayo kasi nako kikoputate. Paete masumu malekinga kolo yokelanga mawa. Natali likolo nasiona solo na monikolo Yesu. Basi aloko bianganga paete na koma kuna nayo. Nayo kiposa nayo kasi nako kikoputate. Paete masumu malekinga kolo yokelanga mawa. Nani yakobutana ngomba na yawe na bibele. Bobele oyo nakati daina lokutate. Na mawana ngai na soso yete moto nyonso azali na lokuta.
ndenge nini nabika soki okozala mosika na ngai. Nani akobuta na ngomba na Yawe na bibele bovele oyo kati nai na lokuta te na mawana ngai na sosolete motole swazali na lokuta ndenge nini nabika soki okozala mosika na ngai. Bobeta pe milolo. Hey! Namoni kembo na yo likolo ya Siona, nakumbi moto na ngalase ndenge nini natala yo yokelanga solo mawa yo mosantu ya Israele. Ngai mobola moto mabe na misiki na maboko na yo. Namoni kembo na yo likolo ya Siona, nakumbi moto na ngalase ndenge nini natala yo yokelanga solo mawa yo mosantu ya Israele. Ngai mobola moto mabe na misiki na maboko na yo. Yo mosantu ya Israele kolo Yesu ndenge nini ngai nakoma kuna na ngomba na Siona na bozito ya masumu ele mizinga. Yesu yaka amati ya zongo oga inalalia Yesu yaka amati ya zongo oga inalalia. Hallelujah, Yesu. Rumba na Yesu. La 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 la. Siona mboka na Yawe. Siona mboka na Yawe. Siona esika ezotu. Siona mboka na Yawe. Esika esatu Siona mboka na Yawe. Siona esika esatu sengo nine kozala nanga okina komonda basiya sengo nine kozala nanga okina komonda Yawe. Okina komona Masia, etekonine kozala nanga. Okina komona Yawe, etekonine kozala nanga. Okina komona Masia,